Oui, bambote na biso eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi molie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, la reine ayaka pamba te. Soki bomoni la reine aye, seke likambo ezali e likambo euti euti ndenge tolobaka. Bon, la reine bauti kobenga ye ndenge ezalaka. Biso babengaka biso kaka, babengaka me kala mingi te, bango moko mpe bandoleka. Tosalaka ndenge ezalaka niveau ya batelefone, donc kala mingi te. Bon, lisolo oyo moto amemeli nga ezali bongo garçon moko ausili komemela nga lisolo mpo ete ye abandaki kovivre na mwana mwasi moko, elenge mwasi. Elenge mwasi azalaka mpenza na mbongo mingi. Elenge mwasi azalaki na mbongo mingi. Mwana mwasi autaka kosomba ndako ya kitoko mpe na ba piscine na kati. Apres, mwana mwasi azalaki mpenza na kovivre vie moko mpenza ya luxe ya bon. Sikoyo, ntango bakutana elenge mobali, elenge mobali azalaki mpe na eloko te. Sikoyo, ndenge ezalaka kaka, mwasi asali mpo ete mobali azala ndenge eza. Soki olingi mobali, okosala nyonso mpo na ye. Malgré bazalaki nanu na kifiançailles, me mwasi asalaki nyonso mpona mobali na ye. Sikoyo, eloko nini oyo ya pasi eza wana? Eloko ya pasi eza wana, mobali azalaki na ye à l'aise te. Mobali azalaka na ye à l'aise te ndenge bazalaka bongo, malgré baza ndako moko te, me mwasi aza esika na ye, mobali mpe azalaka na esika na ye oyo mwasi asombela ye. Talaka, akutani elenge mwasi azalaki na mbongo ebele, asombela ye mpe mwa ndako moko boye. Bon, anta eza nango ya deux chambre, me ndako moko mpe ya kitoko lisusu akotaki kosombela fiancé na ye. Bon, sikoyo ndenge ezalaka, bazala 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 bazalaka. Donc fiancé alobi akutani na elenge mwasi aza na mbongo ebele. Elenge mwasi, Nzambe apambola ye, apesa ye bomengo nyonso ya mokili oyo, me azalaka mpenza à l'aise te. Nga natuni ye: "Ozalaka à l'aise te ndenge nini? Yo moto ovandaka na ndako na yo, mwasi mpe avandaka na ndako na ye." Abi: "Mama, eza bongo te." Donc omoni, me eza na basi mosusu, soki boza na ye distance distance, azolakisa yo nano comportement moko nanu ya bien nanu, ozomonaki aza mwasi malamu. Ntango bokokutana wana nde okoya koyeba vie na ye, oya koyeba ndenge ya moto. Sikoyo elenge mobali alobi mwana mwasi okomi tele azalaki na mbongo ebele, azalaki mpe mwana mwasi moko malamu, me azalaki mwana mwasi moko vantard, vantard ebele, bavantard ebele. Sikoyo ye mwana mobali, ye azalaki motu moko aza pena moto aza pena vantard te. Aza bagarçon bazalaka na bango mpenza calme, donc bamilakisaka milakisaka na bango te. Malgré azalaki mpe na mbongo te, me azalaki na bozwi na ndenge na ye moko mpe abandaki kosala. Mwasi nde moto azalaki na mbongo ebele mpo ete baadoptaka ye pa famille moko ya mindele. Après papa ngo na mama ngo basilaki kokufa, ye nde sikoyo moto atikalaka na mbongo yango. Mwana mwasi, sikoyo mwana mwasi, vie na ye mpenza ezalaki vie moko donc ya malamu mingi mpenza. Nde tolobaka azovivre mpenza na mokili oyo ndenge esengeli. Ma eloko kaka ya pasi eza wana, garçon alobi, abi mwana mwasi mo malamu, me aza nde mingi vantard. Donc bazalaka kaka mwa discussion moko ya mokie kaka, oyoka kaka: "Kende, soki ngai te, okasi ndako wana olinga kovanda yango, ngamu nasombela yo, nakutaki yo kobanda kofutela ti ape ndako kuta ona kosala kuta mosusu mpe omona un mois akoki kofuta te, bamemi ona kokota ntango nyonso bana oke kaka kosamba mpo nini kofuta na yo ndako ezalaka matata, balingi kutu balongola yo, batinda yo na centre boyeboye." Likambo moke kaka, banda kolanda makambo, likambo moke kaka. Soko jour moko garçon alobi ke te, avandisi, alobi: "Mama, omoni, kosombela motu esika to kozwa motu na ntango oyo ya moto aza na mpasi, elingi koloba te ke ozwi nga mobimba na ngai, ke oniata osala soki ndenge nini. Mama, nano tobali na yo te. Bien, osombela ngai esika na yango, nakoma kovanda, nafutaka lisusu te. Nakoma kaka kofuta courant, bamai, tu me ndako nafutaka lisusu te. Mama, osali eloko moko ya malamu mingi, me eza te ndenge osali eloko wana ya malamu, mama, ekóma tiko likambo moke, ngai na yo tokoki su kodiscuter te. Likambo moke mpo olandanga makambo, likambo moke mpo olandanga makambo. Mpo nini tokozala boye, mama?" Avandisa mpena mwana mwasi. Mwana mwasi asengaka ye bapardon: "Limbisa nga boyeboye to." Tobanda vie na biso kaka ndenge tozalaka. Sikoyo elenge mobali abandaki kovivre na mwana mwasi, me azalaki na ye à l'aise te. Mwasi ntango nyonso abandaki nde kotika te. Ntango nyonso bakozalaka na baproblème, mpo abandaka kolanda ye makambo. Ntango nyonso baproblème, kolanda ye ka makambo. Ezalaka na jour mosusu, garçon oyo azwa fongola, clé na ye ya ndako, akenda kotikela yango mwana mwasi yango. Abwakeli ye, alobi: "Nayebi te, ta mosusu mpo osombela ngai ndako wana, yango wana ti lelo soki naza su na droit parole te devant yo. Zwa clé na yo. Bon, nalingi lisusu te, nakoke vivre kaka nde namesanaka. Atake bakobenga na ngai, batianga na centre, problème te. Nakoluka ndako na ngai moko, ata nakofuta wana matata, ekosala eloko te." Asilaki kobwakela mwana mwasi oyo clé. Mwana mwasi oyo mpe asalaki nyonso, azongisi ye, me garçon aboyaki. Sikoyo ntango mwana mwasi oyo, mwana mobali akendaki na ye, Nzambe mpe ndenge ezalaka kaka na malembe, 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 nde kaka moto nyonso avivaka, azosala na ye, azofuta kaka ndako, azosala na ye, azofuta kaka ndako. Mwana mobali mpe Nzambe apambolaka ye, ayaka soko kozwa esika moko mpe ya bien, akomi mpe mosala na ye ya kitoko, akomi mpe kofuta ndako. Donc vie na ye ebandi normal. Sikoyo eloko nini ya mpasi epesili wana? Mwana mobali asilaki kozwa mwasi na ye mosusu, bandaki kovivre na ye mpe babotaki na ye bana misato. Sikoyo mwana mwasi oyo, ntango ayaki komona bongo, amoni garçon vie echange, garçon boye, donc esalaki ye lokola motema moko ya mabe. Akomaki kozongisa contact epa ya garçon wana. Ayebaki mpe ke garçon so abala, abota tutu wana. Ye ntango wana garçon akendaki, asalaki kaka semblant kozongisa kaka fongola, mais akipaki ye te. Ayebaki kaka ndenge okei, okozonga kaka kote oyo, mpo naza mwasi, naza na nyonso Nzambe apesa ngai, bandako, makambo nyonso. Mobali akanisaki ke mobali asalaki ndenge ake bongo, akozonga. Mobali akenda mpe abanda vie na ye ya bien, abota mpe, aza na mwasi na bana na ye, bana misato. Mwana mwasi oyo esalaka ye motema mabe moko akosakana te, mpo ye vie na ye comme tel, amona eke Nzambe apesaka ye nyonso. Amona eke don nde naza bo, mobali akoki kosakana ngai te, mpo naza na nyonso, ndako, makambo tu, naza na voiture oyo kutu bato mosusu bakokaka kosomba yango te, ngai nasomba. Akanisa eke mwana mobali wana vie na ye epai azali ya kosuka. Me Nzambe apamboli na malembe malembe, baboti ba, aboti bana misato wana. Mwana mobali na malembe malembe ti Nzambe mpe asungi ye, mosala mpe azwi kaka tu. Mwana mwasi oyo esalaki ye motema mabe moko na ndenge moko mpenza, donc kondima te, motema mabe oyo toyoba mpenza keto etondaki ye. Ye azomona aza na bomengo, me mobali aza te, eloko te. Mobali nyonso azwaka, bakabwanaka kaka. Mobali nyonso azwaka kaka, bakabwanaka. Mpo nini? Ye atonda na bomengo, me abosani ke mwasi ante oza na nyonso, me valeur no kaka eza na ndako ya libala. Abandaki kobosana likambo. Ye abandaki kotia nano bote na ye na esika, azotia vie na ye ya luxe oyo, aza na bandako, aza na bambongo na babanki, aza na nyonso. Mobali mpe ndenge azalaki wana, donc akipaka ye te. Abandaki kosala kaka nyonso, azosala kaka nyonso, azosala kaka nyonso mpo azongela kaka garçon wana. Me mobali wana ndako kipe ye te. Azwaki mwasi na ye, bazovivre na bango mpe bien na bana na bango, na vie wana kaka, na mbongo wana kaka azwaka, aovani bien. Mwana mwasi oyo ayaki kokale mwasi ya garçon wana. Jour moko, mwana mwasi akoti magasin, ye atelemisi ye, abandi koyebisa ye: "Oyebi teke nga mobali na yo." Babeti ye masolo nyonso ya kala. Mwana mwasi wana atali, alobi: "Ozobetela masolo ya bino boye mpo na nini? Ngai mobali na nga mpesa ayebisanga déjà tout masolo, ayebisanga tout, nayebi na nga mpe nayebi yo. Eza nango na sens totelemisa yango, banoloba maloba ebele ebele bongo. Yo, ye esa abala, tozala bana na biso misato. Yo mpe luka mobali na yo bongo. Soki ozelaka ye kaka mpo na nini? Mama bango." Mwana mwasi esalaki epasi, azwa kaka bango bato bafiere, ake, akemata na voiture, akei. Soko mwana mwasi abe, ntango akende na ndako, ayebisi mobali na ye. Ntango ayebisi mobali na ye, mobali na ye mpe alobi kolandaka ye te, ye boye kaka. Sikoyo eloko ya mpasi ezalaki wana, mwana mwasi oyo akendaki kosimba. Donc boyoka lisolo ya mpasi oyo bapesi la reine Nzinga. Mwana mwasi akendeki kosimba, akekaka kosimba kisi mpo abebisa kaka foyer ya baninga. Tala niveau ya motema mabe! Ake kaka kosimba kisi mpo abebisa foyer ya moninga, garçon wana. Yaka ntiaki garçon ya pai azali akotelengana, ake esimba kisi, vie ya mwana mobali. Donc mwana mobali bavandaka na mwasi, mwana mobali ayinaka mwasi na ye wana ya ndako. Botala pai lisolo mpenza ebandi. Ayinaka mwasi na ye wana ya ndako. Mwasi ya ndako azosala nyonso, mobali alalaka su kuna te, omona bata mosusu une semaine, mais phone azobenga ye, azoyamba, azotia pe camera, azolakisa mpenza ke naza kuna te, naza kote mosusu tututu. Wana mwana mwasi ekomaki kosala ye mpasi mpo ayebi ye mobali na ye bongo te. Mwana mwasi oyo bakomi kotambola na mobali yango partout, bato bazokamwa, bazobake e eh, kaka mobali oyo negligeaki, ozongeli ye lisusu kota mobali mpe kaka mwasi oyo asombelaka yo ndako, azongiselaka yo, donc abotolaka yo yango, yo mpe ozongisi mwasi ya boye. Eh, mobali mpe azotala bango kaka, donc azalaki komaki lokola kizengi, aloba so eloko moko te. Nzoka ezalaka batiaki ye na nzungu, donc ezalaki makambo ya bamolili wana. Donc eyaki kopesela mpasi pene, eyaki kopesela mpasi ti mwana mwasi, mwasi ya garçon ngo esengaki ke akende koluka bapaster ba. Ntango alukaki bapaster ya kokamwa, akendaki komona mpenza ye moko, eza te ke paster moto amoni ye, eza te soki nani moto amoni ye, ye moko mpenza amona nzoka mobali na ye batia ye mpenza na nzungu. Hey. Hey, nzoka batiaki ye na nzungu, nzungu mpenza, donc epeselaki mpasi. Donc mwasi ye moko ntango amonaki makambo wana, abandi koloba, koloba, koloba. Sikoyo ezalaki eloko moko, sikoyo bapaster baza na systeme moko boye, soki bazosala babiloko ya bon, bazosambela, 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 baproblème oyo ezalaka mpena makasi makasi, bazwaka mingi baportable, omwana ata mosusu batie kote ya bazograve. Sikoyo maloba mwasi abandi koloba, alobi, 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 alobi. Sikoyo eloko esalamaki na papa ngo, alobaki, alobi mpena ke na vie na ye mobimba mpena na première fois akutana makambo marke wana, yokaka na ye mpena ke basi basi mosusu basimbaka bakisi, andima yango te. Sikoyo esalamaka ndenge nini? Ntango bango bazobondela ye, sikoyo mwana mwasi oyo, garçon akutama ye pa mwana mwasi oyo. Sikoyo ntango wana, sikoyo ezalaki ke balalaki, amona boye, ezalaki fo ya ba 8 heures ndenge ayebisa ye nga. Mwasi alamuki, abandi sikoyo kofongola suki, mpo na systeme ke aso akangi suki na se, atiaka baperike na ye. Abandi kofongola suki, abandi kofongola suki. Oh, eye moko ayebisi mobali na ye afongole suki. Mobali abi likambo nini? O oh, motu ezobeta nga makasi. Mobali afongoli ye suki. Ah, tika, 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 ozosusa nga su motu. Ah, abandi kofongola suki ye moko. Oh, ntango asilisi kofongola suki, azalaki nango, ezalaki nango kaka ya 4. Mbala moko ayebisi, apesi mobali tondeuse: katanga suki mpo na ti mpena motu mpenza, donc eza bien te. Oh, mobali azokomprendre mwasi te. Mais avant wana afongola suki, nabosani, akendaki nanu na toilette na bango, eza esika moko eza na bakaro, nde garçon ayebisa ye nga ntango bafongo esika moko boye afongolaka wana mpo atiaka nzungu yango na se ya karo. Sikoyo garçon alobi: nga nakota kuna, namona kutu signe moko te, kutu ke yo esika oyo libulu moko eza na batia nzungu, rien, okoyeba te. Mwana mwasi akendaki mpo akefongola, ezofongoma te, afongola, ezofongoma te. Ntango donc mwana mwasi abendaki yango mpo garçon akenda kokuta libulu kaka ya pamba, ye amonani eloko te. Abendi boye, sikoyo mwana mwasi yango nzoka amonaki makambo moko kuna oyo kutu akokaki komona te. Abimi wana, ayesi mobali afongole suki, banofongola basuki wana, ekomi kokata, bakata ye suki. Ntango bakati ye suki wana, mwana mwasi mikoki te, ye akomi obaluka baluka, azwi telefone, akebenga mbangu. Soki akendaki koteli nango wana na libanda wana, soki kote ya mai na ya piscine wana eza wana, abengi sikoyo limero moko ya nayebi te. Mobali yango abi na comprenda te wana mpe aloba eloko te. Namoni kaka azosola, azosola kaka, azosimba motu kaka boye, azosola ti ntango aye kokota na ndako. Mwasi akomi mpena liboma, liboma. Hey, hey, hey. Tiko abandi sikoyo koloba na ngai, donc abi wana ezalaki filme, abi ezalaki filme. Mwasi abandi koloba: nelimbisa ngai, soki olimbisi ngai te nakokufa, limbisa ngai, soki olimbisi ngai te nakokufa. Tala makambo elekili ngai oyo, nasala yo boye, nazongisela yo, nasala boye, nasala boye, ngambo natio na mpo kima. Mwasi wana yaka to na toilette, mobali, mobali akomi kolenga, bia misubelaka pai azalaki. Abi: la reine, na misubelaki, nayokaka kaka na sango ngai moko esalameli ngai, madoki masuba pende ezokita. Nake na toilette, nake mona pena karo nini wana, soki karo wana elongwa, bino bozoyeba kaka elongwe. Amoni pena libulu wana. Abi: la reine, donc nasuba mpenza, nakamata kaka, nalata pantalon ngai wana, nakenda mbangu. Ntango nake na ndako na ngai boye, Apres nake kuta mwasi na nga azalaki te. Nzoka mwasi alalaki na eglise kuna, ba prière elekaki na eglise, elekaki na ndako na ngai te, elekaki na eglise. Nga nabengi ye, ntango nabengi ye, oh, yaka mbangu, yaka mbangu. Epi ba pasteur ba comprenaki na bango deja, mpo mwasi amonaki deja nyonso na to, eh, mwasi sikoyo akimi mbangu, baye aye na ndako. Ntango aye na ndako, mobali abandi koloba, mwasi abi oui, tokotaki ba prière. Nazalaki kutu 2 jours madoke, nalalaki awa te, bana mpe baza awa te, napesaki bango mpa ya na nga. E nakota ba prière mpenza nde naza boye, Nzambe alakisi nga boye bo, atangeli mobali, mobali abi oui oui, ceci ntango ya bino bozosambela yango, mpe ntango makambo yango esalami lenga, ta likambo nakute nango boye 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 boye. Donc epesaki mpenza pasi, pasi makasi. Yango na conseil pe oyo la reine Nzinga kopesa eza lisolo moko molai, mais to, na kati yango na katikati mpo ezalaki so makambo mosusu elekala wana, me boyebake mwana mwasi oyo akoma liboma, bazwa ye batia ye akota hôpital, donc esika bata maboma, vie na ye eza lisusu mpena bien mpenza te. Mais comme tel bata mawa mpe bazala na mokili oyo, mwasi ya garçon wana alobaki ke to, fa basala nyonso bakende kuna basola na badoktere, basambela mpo na mwana mwasi yango, mpo eza makambo molili, mwana mwasi alingi ayede moninga na ye. Donc omoni eza basi mpe ya malamu baza na mokili, mbanda alingi ayede mbanda. Donc eza histoire mo molai. Bon, oyo ndenge ekosukila nayebi te, mpo eza likambo moko pene euti kosalama mpenza sika mikolo, mpe eza mikolo moko ya maladi oyo, donc bayebi ndenge basala te, me babai bakokesola. Me suite na yango nyonso ekoleka wana, ngai la reine Nzinga nakomema yango awa na chaîne na ngai, mpe nakobetela bino soki mwana mwasi wana esukaki ndenge nini. Conseil la reine Nzinga kopesa bapapa na ngai, vie eza molai. Omoni eza okutani na mwana mwasi, toboyi te, oyebaki pe te ke kosukila yo boye. Mais ntango okutani na mwana mwasi, koluka te ke mwasi abanda koniata yo na makolo, mpo nini ye aza na nyonso, yo oza na nyonso te. Ntango okutani na mwana mwasi, luka olakisa ye nyonso oyo oza nango. Soki ye akondima yo bongo, c'est bon. Soki te, tika kolanda mbongo te. Mbongo tokuta yango pe tokotika yango. Conseil pe ya biso basi, tango ba Nzambe apesi yo nyonso, bomengo nyonso, kozala pe mutu moko te ke obanda manquer batu, po mobali, ezala mobali na yo, ezala ba camarade, ezala batu nyonso omona bango lokola baza na se. Oyo nyonso tozokuta na mokili oyo tokotika yango, tokomema yango esika moko te. Nzambe soki apamboli yo, apesi yo bomengo nyonso, sepela, po eza na bato mosusu bazoluka kaka bazala kaka ata na ndako kaka oyo ya banzanza, bazozwa yango te, ndako ya batole baza nango te, bazolala na libanda. Me yo Nzambe apamboli yo, apesi yo oyo esengeli apesa yo. Mama, respecte mutu oyo aza pembeni na yo, tosa mobali na yo, koniata ye te mpo ye aza na eloko te, koniata ye te ke mpo ye yo nde osombela ye esika, koniata ye te mpo okuti ye aza na eloko moko te, mais pesa ye kaka respect, zala malamu. Mwasi aza mwasi, mwasi toujours azalaka na se, amikitisaka ntango nyonso. Toza bamama pai, toza tobengami bamama, esika wana fo totiaka mpenza kibomama kati na biso. Mama eza kaka te oyo aboti, mama eza kaka te ke o fo ozalaka age nini mokolo, non, mwasi tu aza mama. Toza tobandaka yango deya bandaka kibomwana. Omonaka te mwana mwasi soki aza na age meme ya 8 ans, mwana mobali age ya 8 ans, mais mwana mwasi age ya 8 ans, omona ata mosu akokende na cuisine, asali eloko, apesi mpe ndeko na ye mpe ya age wana kaka to boza, donc apesi ndeko na ye. Donc omona ke mwasi toujours tozalaka bamama, tozalaka na mitema wana, togarde kaka, tozala kaka bongo, tochangeaka te, po ete bapapa wana nde ozomona bango baza kaka toujours meme. Kutu papa yango aza na ye mutu mabe, aza mobulu, aza boye, yo moko mpe mwasi okoki kochange mobali na yo, yo moko mwasi okoki kochange fiancé na yo, chéri na yo. Lobake moto yango oyo aye pembeni na yo, ayaki kaka po asakana na yo, mais soki ayaki mpenza na bolingo na solo, soki yo moko omemi na ndenge ya nzela malamu, botambola mpe malamu. Bon, ezalaki bongo lisolo oyo la reine Nzinga amemelaki bino mpo na lelo. Tosuki boye. Nazopesa kaka bafidèle kaka ya la reine Nzinga TV pai bozali, bambote na bino pai bozali, bino nyonso nalingi bino mingi, kobanda na Nicoleta Mapasa, kokende na Teresa Makete, Teresa Makela, mama na Vanessa, ye moko mana Elise Ndombele, mpe tobosani te ye moko, ye moko, ye moko. Bon, nabandaka mingi na ye moko, me lelo ye moko akozwa mbote moko ya spécial kote ya suka, ye moko, ye moko Alpha Mies. Donc yo nde osimbi la reine Nzinga TV, yo nde sponsor ya la reine Nzinga TV. Tika ete Nzambe azala na yo, Nzambe abatela biso. Mpe nabosani te Star Mboso, Star Mboso ya wana nde. Ye nde pena aza star moko aza na batala ebele. Nzambe abatela ye kala mingi te bonomona ye pamba pamba na La Reine Nzinga TV po ye nde pena aza mwana ya ndako star mbozo star mbozo. Donc eh, toza elongo toza elongo tokangama kaka biso misato tokangama kaka star mbozo tokangama kaka alpha mieze ye moko la reine nzinga mpe tozala kaka bomoko nzambe akozala na biso mpe nzambe akotika bino akotika biso te bana bambote mingi so na bana na ngai mpo ete naza 5 fois mama bambote na bana na ngai bango nyonso nzambe azala na bango epai bazali bana na ngai nyonso naza na bango pembeni mpe nzambe abatela bango mpo ntango tobimaka bakendaka na nzela na bango me toza toujours bana na ngai nalingi bino mingi bamisala mpe na bino ekende malamu nzambe abatela bino fiti na bino mobimba merci merci babizu ebele bayo.